Nazobondela mpo na tosala mwa exhortation ya moke. Nabondeli Nzambe. Amen. Nzambe na nguya nyonso, Nzambe ya Israele, Nzambe ya Abraham, ya Jacob, ya Isaac. Mozalisi na nyonso, Yawe, biso toye lisusu epai na yo kotalisa yo ke toza lisusu pamba liboso na yo Nzambe. Yawe, monoko na ngai simba yango na loboko na yo na nguya mpe petola yango, Eternel a Dieu. Ngai moko nakoka te, kasi yo okoka, Père de gloire. Tanke yo okoka, Nzambe bikamwa, nguya na yo eyeba kotondisama na monoko na ngai, Papa, po ete monoko na ngai ezali kofinga, ezali kokweisa ngai na masumu, Yesu Masiya, me nabeleli nguya mpe presence na yo erenie kati na ngai, distraction na esika oyo mosika, au nom de Jésus. Fungola biso miso na molimo mpe matoi na molimo mpo na toyeba mpe toyoka liloba na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Tozotanga na mokanda ya Joel 1. Mokanda ya Joel 1 verset 19 à 20. Joel 1 19 à 20. Natangi likolo ya 19, Bible elobi losambo ya prophète Joel. Nazali kolela epai na yo, Yawe, matiti ya esobe mpe banzete nyonso ya bilanga eziki lokola batumbi yango na moto. Tala, kutu banyama ya zamba ekomi kotombola mitu epai na yo, mpo bamai ekauki mpe matiti ya esobe eziki. Aleluya. Amen. Oyo ezali losambo ya prophète Joel. Losambo ya prophète Joel, mosali na Nzambe oyo Nzambe aponaki. Tozali koyeba mokolo na mokolo na Israele, Nzambe azalaki kotombola baprofete ya ndenge na ndenge, na baoyo babandaki kokokisa mokano na Nzambe, na baoyo bazalaki kokokisa mokano na Nzambe te. Me Nzambe azalaki kopona bango mpona basalela ye, mpona bakota na elanga na ye malgré désobéissance. Me Nzambe azali na bomoi, esi apona yo na ngai toyeba kopusana na mosala na Nzambe, toyeba kotatola nkombo na Nzambe, toyeba kokumbisa nkombo na Nzambe. Wana prophète Israele amonaki ke nyonso ebebaki, nyonso ebebaki, ayebaki koloba ke mokolo mwana na Nzambe akokita, akoya na esambiselo na ye, esengelaki batelema, esengelaki aloba po ete peuple etelema mpo na koadorer Nzambe oyo azalaki na bomoi. Alleluya. Amen. Po ete ye nde alobaki ke mokolo Yesu akoya na esambiselo na ye, ekozala mpona koya ko, ekoya, ekozala mpona kopesa biso formation te, ekozala mpona koya kolakisa biso mosala te. Po ete ntango akabwanaki na bayekoli, ntango akufaki na ekuluzu, amva amata, atikalaki koyekusa mosala, atikalaki kosala formation. Na formation wana ye asalaki, posa ya Nzambe ezali ndenge ayekosaki biso. Biso mpe tokontinuaka kaka koyekola kino na mokolo na lelo, ke tozwa makomi na ye, totia yango na pratique. Yango wana basali oyo aponaki babandaki koloba mokolo na mokolo. Yango prophète Joel azali koloba na biso awa ke aleluya. Azalaki koloba na Nkolo ke sikoyo tokosala nini? Esobe ekomi na kati ya bandako na biso, esobe ekoti na kati ya mabota na biso. Bien-aimé, na esobe mai ezalaka te, na esobe ezalaka bele na zelo. Yango adeklaraki esobe ekoti na kati ya bilanga, esobe ekoti na kati na libota, kokauka ekoti partout. Esengelaki atelema, abelela Nzambe. Nzambe azali na bomoi mpo na ayeba kolongola molili. Nzambe wana ye akobetisa mbula. Nzambe wana abotisa banzete, abotisa bafleur, atiela biso mai na tongo. Mai wana ya tongo ezali lipamboli, bien-aime. Aleluya. Baoyo bakendaka bilanga na tongo tongo to na tongo tongo, biso tozali pembeni ya bafleur. Soki obimi libanda, okende okuta banzete ezali na mai, bamai etelemi telemi likolo ya matiti. Ezalaka esengo mpo ete matiti mpe eyokaka esengo na ntango wana, mpo na eyeba kovivre na mwa, aleluya, na mwa fraîcheur wana. Bongo sikoyo biso bana ya bato, yango alobaki ke banzete na esobe, banzete nyonso ekaukaki, ata nzete moko etikalaki te. Imagine ntango mboka ekɔtaka na guerre, ntango mboka ekɔtaka na guerre, banzete ekaukaka, bilanga esilaka. Bien-aimé, guerre wana soki evandi banda bambula, eloko moko te lisusu ya bilanga etikalaka. Bamama bakomaka kolela. Akei koluka linioko, linioko ezali te. Akei koluka pondu, pondu ezali te. Akoluka matembele, matembele ezali te. Awa mpe yango pasi bango bakutamaki na yango, eloko ya kolia ezalaki lisusu te. Banzete na bilanga ekaukaki, manioko ezalaki lisusu te, bambisi na mai bakufaki, banyama ya zamba bakufaki. Yango wana alobaki ke tant que libondeli epolaka te, nabelela Nzambe wana. Bien-aimé, okoki kobondela lelo, okoki kobondela bambula na bambula, na ye koyebisa yo ke libondeli epolaka te. Nzambe areservaka liloba oyo yo olobaki epai ya Nzambe, eloko oyo yo osengaka na Nzambe bambula na bambula, ayeba kobomba yango na kati ya coffre. Mokolo akofungula coffre wana, ekozala mpe mokolo ya lipamboli. Alleluya. Yango wana alobi ke libondeli epolaka te, libondeli ebebaka te. Libondeli okoki kobomba yango ndenge nini? Libondeli ebebaka te. Tant que libondeli ebebaka te, bien-aimé, makomi ezali koloba na mokanda ya 2 Samuel na vers, alleluya, na chapitre 9, alleluya, pardon, 2 Samuel 9. Soki otangi 2 Samuel 9, chapitre nyonso otangi yango, osilisi, okende komona bolamu ya Jonathan, bien-aimé, egangaki epai ya mwana na ye Mefibal. Bolamu Jonathan asalaki, bolamu epolaka te, po ete bolamu ezali kotambola nzela moko na libondeli. Po ete bolamu, bien-aimé, emataka ascenseur te, bolamu ekendaka na escalier. Bolamu ntango ezali komata, ntango ezali komata malembe malembe, ezali kobomba, ezali kobongisa, ezali koorganiser. Bolamu ya Jonathan, bien-aimé, libondeli ya Jonathan, alleluya, Mifibale akendaki kobuka yango. Gloire à Dieu. Na yango awa Joel amonaki nyonso ebebi. Joel amonaki ke nyonso ebebaki. Alobi ke nakosimba nini, nakotala nini? Des fois tomonaka makambo ebele na ntango ozolinga osala boye, otonga ndako na yo, kuna bale mbongo, ozongisa boye, kuna bale mbongo, otekisa biloko, mbongo ezali te. Bakomi même kokanela yo mpona basala yo mabe. Bien aimé, libondeli ebebaka te. Na ntango bango bazopréparer banzela na bango, yo banda kosopa mai na banzete wana elingi kopola. Yo na kati na esobe, bien-aimé, esika ezali na mai te, belela Yesu Masiya tia mai. Esika ezali na nzete te, belela Yesu Masiya tia nzete. Esika ezali na lipa te, belela Yesu akitisa mapa ya mana olia, po ete azali Nzambe na bomoi. Libondeli ebombamaka, libondeli esalaka mosala. Na ntango yo obondeli, ata omoni ozali kozwa te, ata omoni ezali komarcher te, yika kaka mpiko, po ete libondeli na yo wana ekei kobombama. Yango ebebaka te, yango epolaka te, yango ekɔtaka boloko te. Bien-aimé, libondeli ekɔtaka boloko te, libondeli ebelaka te, libondeli ekufaka te. Libondeli ezali munduki, libondeli ezali munduki. munduki. Munduki esilaka masasi te, bien-aimé. Na ntango ozali kobondela, na ntango se connecte, na ntango opusani liboso ya papa, na ntango ya maladi, na ntango ya pasi, na ntango ya mikakatano, desert ya ndenge nyonso, Israele ebondelaki. Israele ebondelaki, bien-aimé, anva bakenda, aleluya, anva balongwa Egypte, babandaki koloba tokende koluka Nzambe, tokende koluka Nzambe. Me ntango bakotaki na désobéissance na kati ya desert, bien-aimé, ntango bamikitisaki, Nzambe ayokelaki bango mawa. Aleluya. Amen. Nzambe ayokelaki bango mawa. Na yango Joel alobi matiti nyonso, aleluya, alobi ke matiti nyonso ya esobe eziki, banzete nyonso ya bilanga eziki lokola batumbi yango na moto. Nzambe des fois akitisilaka biso moto na désobéissance. Mpo na nini botosi ezali te? Mpo na nini botosi ezali te kati na biso? Mpo na nini boyokani ezali te kati na biso? Yango wana Nzambe asalaka toujours oyo ye alingi, po ete Bible ezali koloba na biso ke Nzambe atantaka biso te, mais des fois alekisaka biso na baépreuve mpo tocomprendre posa ya Nzambe, mpo na toyeba ke Nzambe alingi asala nini na biso. Joel atelemaki, Joel alelaki, Joel abondelaki. Des fois, bien-aimé, totiaka komurmurer liboso. Bana Israele batiaki murmuration liboso, yango wana bana Israele batikalaki na esobe. Yango wana esika balingaki basala 3 jours, bakendaka kosala 40, 40 ans, 40 jours, 40 nuits, bambula soki nde nini balobaka na lingala, 40 ans na désert, mai eza te, eloko moko eza te. Bien-aimé, batikala koleka na nzela bilanga te. Awa mpe Joel azali koloba na biso, bilanga nyonso eziki. Bien-aimé, moto avivaka na lipa, moto avivaka na mai, moto avivaka na nyonso na liloba ya Nzambe. Eloko nini esalamaki na désert? Bazalaki na eloko ya kolia te, bazalaki na eloko ya komela te, bazalaki esika ya kolala te, bazalaki na nzete te esika bango bakokaki kopema. Omemi ta bazalaki mpe na libondeli te. Bien-aimé, na ntango tozali kotambola na désert, esengeli tozala ya kotelema, me ya kolala te, mpo na désert balalaka te. Na désert lipa eza te. Na désert, mpo na mai ekita, mpo na lipa ya mana ekita, faut être connaissance, reconnaissance eza très important. Yo na ngai, soki tokozala reconnaissant na mokolo na lelo, gloire na Nzambe ekokita, mpe mabondeli oyo tosala bambula na bambula ekoki kozala eza yango mpe ezali kosala tozwa lelo. Mabondeli oyo tozosala lelo, yango nde moto ekolanda biso na futur na biso, mpona tokende kozwa oyo Nzambe abombeli biso. Alleluya. Amen. Prophète Joel alobi ke tala, kutu banyama ya zamba bakomi kotombola mitu. Yesu alobaki na bajuifs, ntango alobaki ke na mokanda ya Romain, je pense na Romain 5, ntango alobaki ke avant Abraham azala, ngai nazalaka. Bajuifs balobi: "Longwa kuna, yo ozalaka wapi? Tala lokuta na yo esika ezali." Yesu alobaka ke a soki bino bokongumbamela ngai te, me banzete mpe mabanga ekotelema mpo etombola nkombo na ngai. Awa Bible elobi ke likolo ya nzala, banyama batombolaki mitu. Halleluya. Amen. Alobi ke batombolaki mitu mpo na mai ya komela ezalaki te. Tant que nyama aza na connaissance moko te, me Bible ezotalisa biso ke nyama mpe avivaka kaka na nguya na Nzambe, po ete matiti nyama aliaka na zamba eza Nzambe moto akela yango, mai ye amelaka ezali Nzambe moto akela yango. Nzambe aza na bomoi, bien-aimé. Amen. Nzambe aza souverain. Esika biso tokweyaka, ye azangaka te atelemaka. Ye akoya kotelemisa baoyo ye apona, ma akoya kotelemisa baoyo ye ayebi te. Nzambe ya lola apambola biso. Bien aime, nazalaki koloba esengeli ntango ekoka mpo na tozongela Nzambe. Joel abandaki koloba ntango nyonso ke esengeli tozongela Nzambe. Mabondeli bien aime ebimisaki Lazaro na kunda. Basinga ekatanaki pamba te. Mpo ete soki bato bakataki basinga Lazare, bazalaki na Yesu te, bazalaki na Molimo na Nzambe te, basinga ya Lazare elingaki kokatana te. Na Jean 11:44, tokata basinga na desert. Mpo ete priere ezali kobuka, priere ezali kokangola, priere ezali kokweisa, priere ezali kotelemisa baoyo bakweya. Yawe alobi tozongela Nzambe. Soki tokozongela Nzambe, gloire na Nzambe ekozala. Lelo mutu nionso azali na ba nzela na ye. Lelo mutu nionso aza na ba affaire na ye. Lelo to abandonne kondima bien aime. Ebele bazali komema kondima na maloba, mais na kati na motema kondima ezali te. Yesu esengeli tomeme na motema, mais tomeme na maboko te bien aime. Yawe alobi tozongela ye sikoyo. Tozongela ye sikoyo ntango ye azali komonana. Tozongela ye sikoyo ntango azali komilakisa. Tozongela ye sikoyo ntango azali koluka biso, ntango azali kozela biso bien aime. Yango wana ntango ya kolanda bapa ya Yesu Masiya. Na mokanda ya Amose 8, bien aime, Bible elobi nzala ya liloba ekozala mokolo moko. Alobi ke kozala, Amos alobi ekozala nzala ya mai te, ekozala posa ya mai ya komela te, ekozala posa fufu na pondu te, bien aime, me ekozala nzala ya liloba. Ozoluka olia liloba, liloba eza te. Ozoluka pasteur aya koteya yo, pasteur azali te. Oye koluka baprofete ba ya lokuta batondi na mokili, na ntango wana profete akozala te. Oye koluka Yesu ye moko, okotikala komona ye ata mokolo moko te. Tanga mokanda ya Mose 8. Okende kokuta maloba oyo ngai nazoloba. Na yango, Joel azali kotalisa biso ke ntango ekoki mpo na kozongela Yesu, ntango ekoki mpo na kosambela, ntango ekoki mpo na obomba makambo na yo epai ya Nzambe, ntango ekoki mpo na opusana liboso na Nzambe, ntango ekoki mpo na obelela Yawe, ntango ekoki mpo na opesa loboko na yo na Yawe, mpo ete Yawe akoka kosimba yo makasi. Bien aime, ntango ekoki mpo na kobongola motema. Ntango ekoki mpo na koluka elongi ya Nzambe. Ntango ekoki mpo na kolia bilei oyo etondisaka mbala moko. Ntango ekoki mpo na komela mai ya libela. Tozala bepokriti te, bien aime, lokola bana Israele na desert. Devant Farao bazali koloba ke tika biso tokende koluwe, tika biso tokende kopesa Nzambe na biso mabonza. Me ntango bakomaki na desert, bakomi kotiola Moïse, bakomi kotiola Nzambe, bakomi koloba importe quoi, bakomi kozongela Egypte, bakomi kokanisa aleluya, bakanisa meme papasi bango bamona na Egypte, babandaki kokanisa kaka kolia, babandaki kokanisa kaka komela. Bien aime, Combien de fois tokolia? Joël alobi tomilalisa nzala bien aime. Na ye koyebisa ndeko ya mwasi to ndeko ya mobali oyo ezalaka ke baninga baza na karemi, yo ozokende kolia na yo, keba. Soki oza malade eza nango normal pona oluka eloko ya kolia, ozobondela na yo normal po boza molongo moko te na bato oyo baza na, baza na kareme. Me yo oyo osalaka ke na baninga bayebi ke bino nyonso boza na karemi, yo ozokenda kolia na yo, keba, kanda na Nzambe ezali. Nalobaka mingi soki okoki na yo ko gene te, ko gene na yo te, vanda kimia, mutu moko te akosambisa yo. Alobi ke topusana epai na ye na nzela ya losambo, na nzela louange, na nzela ya adoration pe action de grace. Topusana liboso ya Nzambe bien aime. Topusana liboso na Nzambe. Kopusana liboso na Nzambe eza kaka kogene te. Kopusana liboso ya Nzambe eza kaka te kosala kareme. Yo oyo olingaka okokaka na yo karemi te, yo oyo oza nzoto malamu te mpo na maladi, kosala na yo karemi te, mais se connecte epai ya Nzambe. Luka elongi na Nzambe mokolo na mokolo. Nzambe wana azali na bomoi, bien aime. Tombola munduki ya lola okota na bitumba libota na yo. Tombola munduki wana mpo bima na desert. Tombola munduki wana mpo kangolama. Tombola munduki wana mpo zwa eloko oyo ozali na yango posa. Bien aime, haleluya. Ezali na maladi mosusu Bible elobi elongwaka kaka na ba jeune mpe prière. Ezali na milimo mosusu ekangolamaka kaka na jeune prière. Ezali na milimo mosusu bien aime, haleluya, ekangolamaka kaka soki opusani na Nzambe. Ogene te moza connecte na Nzambe. Soki osololaka face à face na Nzambe, soki okomisa Nzambe wana camarade, soki okomisa Nzambe wana moninga, soki okomisa Nzambe wana papa, soki okomisa Nzambe wana ke nyonso ya yo esimbama epai na ye. Mama, desert nini yo na ngai tokota? Oyo Nzambe akokobimisa biso te. Desert nini oyo omoni ke nga ndenge natikali awa nakozala kaka awa? Bien aime, na desert mpe babondelaka te. Na desert mpe babondelaka. Mwa reconnaissance ya moke ezongaka na desert mpo na ofukama obondela Nzambe. Mpo na ntango yo obondeli, ofukami obondeli Nzambe, Nzambe akoyoka losambo na yo. Na ntango ozali kobondela mpe kodekuraje te. Na ebandeli nalobaki ke libondeli ebebaka te, bien aime. Okoki kosala yango lelo, peut-être après bambula nde Nzambe akenda koyanola yo. Ebele babondela, abondeli, abondeli, alobi ah, Semeni mobimba pe na bondeli. Okoki ko jeune 3 jours. Tango mosusu Nzambe akende kopesa eyano après 3 ans. Tango mosusu Nzambe akopesa eyano après une année. Yo zela. Nzambe apesa yo eyano. Oza presse mpo na nini? Ozowelila nini? Ozobunda na nani? Ye alobi nde se connecte. Ye alobi ke pusana. Ye alobi ke belela ye. Alobi aleluya. Alobi na biso na mokanda ya Matthieu 11 na verset 28 ke mokumba na ngai e, ake boya bino nyonso boza fatigue decharge epai na ngai nga Nkolo Yesu nakopesa bino kimia. Okendaka epai ya nani ndeko na ngai? Okendaka koluka kimia epai ya nani? Okendaka kosenga kimia epai ya nani? Otikaka Yesu Masiya oke na bakamarade, okebeta lisolo ya ndako na yo, okebeta lisolo ya pasi na yo. Vandisa Masiya Yesu, obetela ye lisolo na yo. Kota na connexion, obetela Yesu wana lisolo na yo. Loba na ye, Nkolo, nga na ye kopesa yo action de grace ya maloba. Nkolo, nga na ye kopesa yo action de grace ya kofukama. Attitude nini okendaka na ngo epai ya papa? Na mokanda ya Psaume 51 19 Roi David azali koloba libonza Nzambe alingaka ezali komikitisa. Bien aime, ozali kokende kosenga epai ya Nzambe na lolendo te. Jacques 4 azali koloba na biso, bosengaka bozwaka te mpo ete boyebi kosenga te. Eske libondeli ya yo na ngai Nzambe ayokaka yango? Eza na libondeli Nzambe azali ko refuser, ekutami na mokanda, aleluya, ya Isaia 1 verset 15. Alobi ke maboko na bino etondisami na makila, naza na tango ya koyoka losambo na bino te. Bien aime, losambo epolaka te. Losambo ebebaka te. Bongisa losambo na yo. Zala na titidi ya komikitisa ntango oye epai ya papa. Losambo epolaka te, losambo ekundamaka te. Losambo ekufaka te. Losambo ezali eternel. Ndenge liloba na Nzambe eloba na mokanda ya Matthieu 24. Alleluia! Matthieu 24, 35. Ke nyonso likolo na se ekoleka, me liloba na Nzambe ekoleka jamais. Liloba na Nzambe etikali seko na seko. Liloba na Nzambe eza eternel. Liloba na Nzambe kokufa jamais. Liloba na Nzambe kopola jamais. Liloba na Nzambe eza eternel. Liloba na Nzambe kobeba te. Liloba na Nzambe kokota boloko te. Liloba na Nzambe kokende epai moko te. Me liloba ya Nzambe ekotikala seko na seko na se ya moi kino Yesu akozonga. Liloba na Nzambe kokufa te. Yango alobi ke tobongola nde mitema. Tobongola mitema tolanda ye, tobongola mitema toluka ye, tobongola mitema tolanda nzela oyo ye alobi. Liboso nalobaki mokanda ya Amose 8 elobi ke mokolo moko libondeli oyo mpe tokomona yango te. Mokolo moko ata parole ekomama na makomi tokomona yango te. Mokolo moko ata Bibilia tokomona yango te. Mokolo wana bien aime, nayebi te soki tokokutama wapi. Yango wana roi, alleluia. Yango wana prophète Joël azali koinsiste bien aime. Na yango prophète Joël azali koinsiste boya koyamba Yesu. Yo oyo yamba nanu Yesu te tango yango oyo. Yo oyo otiaka makambo na Nzambe na pratique te tango yango oyo. Yo oyo omonaka libondeli pamba tango yango oyo. Yo oyo olalaka lokola nyama, olamuki lokola nyama, tango yango oyo. Yo oyo omonaka Nzambe azali te, tango yango oyo. Yo oyo oliaka, omelaka, okanisaka ata mokeli te, tango yango oyo. Yo oyo olobaka ke Nzambe azalaka te, soki Nzambe azala, mbele bomoi na nga eza boye te. Nzambe akoya kosimba maboko na yo te, asimbisa yo telefone. Nzambe akoya kosimba maboko na yo te, asimbisa yo ke sala telecommande. Nzambe akoya kosalisa yo te ke atomboli maboko na yo, alobi na ye ke kota na biro, aloba na yo ke zwa kongo, aloba na yo ke zwa mopa, banda kokombola ndako. Nzambe akoya kozwa maboko na yo te, asimbisa yo aspirateur. Telema, sala action. Makolo na yo fo etelema, motema na yo fo ekanisa lokola mwasi oyo atangaki makila banda 12 ans na mokanda ya Marc 5, bien-aimé, à partir ya verset 27 ti na se. Soki otangi makomi, okende komonaka azalaki na kati ya fulu te, bien-aimé, azalaki mopanzi ya fulu. Ntango ayokaki mwana na Nzambe azali koleka, akanisaki na kati ya motema na ye, asalaki action na makolo, makolo na ye etelemaki, maboko ekendaki kosimba bien-aimé, maboko na ye evandaki kimia te, me maboko na ye sepushaki mpo na esimba elamba ya Yesu, yango makila na ye eyebaki kokauka. Peut-être yo po kota deja na bopitali lokola ndeko wana ya mwasi. Eske kosenga ya yo na ngai eza lolenge nini? Tobongola nde mitema, toyamba Yesu. Alobi ke Joel azali kotalisa biso. Alleluia. Joel atalisi biso na verset, atalisi biso na Joel 2 na 12, alobi na biso ke tozongela Nzambe, tobongola mitema. Alobi na biso na verset 13, topasola bilamba na biso, tobongola mitema na biso. Bongola motema mpo yamba Yesu. Bongola motema ndeko na ngai, yo na ngai tobongola mitema, tolanda Yesu Masiya aza na bomoi, oyo azali na nguya, oyo azali puissant, oyo aza elonga, oyo azali mokonzi wa bakonzi, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Isaac, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant. Nzambe alola pambola biso. Mama Kies aza toujours na bomoi. Tokozala na bomoi yo na ngai pona tosala mosala ya Nzambe. Kotala lolenge yo ozali te, kotala eta ya sante na yo te. Tombola makomi na bomoi nkanda wa nlongo e nkanda wa nlongo lumbu ya wonsono. Tombola Bibilia, tanga makomi, sala mosala ya Nzambe. Yaka osala mosala ya Nzambe elongo na Mama Kiesi. Sala mosala ya Nzambe elongo na Mama Kiesi, tosangana. Mama Kiesi tosangana aza na ye awa. Azokoba kaka na mosala ya Nzambe. Azosenga kaka Nzambe akutana na ye. Azosenga kaka Nzambe apesa ye makasi. Yaka to travailler. Yaka tosala na mosala ya Nzambe. Mosala oyo ozwelaka mbongo eza nango mabe te. Eza nango malamu. Me mbongo ekutami kati na esika oyo. Mbongo ya ba mbongo. Mbongo soki ozali na yango, mbongo soki otie yango na motema, okolala nzala ata mokolo moko te. Mikolo nyonso banda olia liloba. Mikolo nyonso na ntango ozofungola feyi moko moko, ozali kotondisama mpo na bomoi na yo, mpe bomoi na yo ezali kokenda liboso. Tika ke Nzambe aza na bomoi ayeba kopambola biso. Boni journee. Alleluia. Amen.